mpe elimu santu kimbangise oye ba papa ba mama ba jeune tomilungula na kati na munyororo oyo tuzale ne yango pwate mutu mususu aya kutungila yo ndako ezala kama pasi soko atungili yo ndaku na kati na ndaku wana ozali locataire soko yo moko bengi yende mason yaga kutungila ndaku wana nde ozali yo moko propriétaire na yango pamba te oyo mason bengi ye akufutama soko to jiri mutu mususu ali na pesi yo ndaku wana vana kuna mte mokono wana ngana kulinga na yako bimisa yo ndaku wana izali ya yo soko ya ye izali ndaku na ye pamba te alubie mukono mususu ngana za ukadana ngai na kisangani na ke kusala kuna na tikili yo pangu nyonso tu izali na mutu na yo esoko apesi yo annonce ikengai na zara kujunga na mukono boye okutikela ye ndaku ube kutikela kuna nakati pamba te izali ndaku na ye nzambe tata nkoli yezu ni musantu totia ye locataire te ya solo tomoni ete tozali kudependre na biso moko te bosengi bulimbisi oyo tozali kulubaka mokolo na mokolo bokomona efficacité na yango soko tosengi bulimbisi pamba te ti na mokolo malelo tozali kudependre na esika mosusu tolinga te ezali ndenge wana na musuni na biso na mulimu na biso tozali kudependre na bato mosusu soko tozalaka libre nde maoyo makusalaka baninga nde biso tokusalaka yango kasi lokola tozali lisusu bato na boloko et pourtant nalobaki oyo alobi banganga nzambe balungi na kati na mokili mobimba bango balubi na biso ete bien éminence bobusana te nde bino bozalaka na bino bato baboloko botikalaka na kati na boloko na bino 4400 ans matuna makendaki na batata wana na bamama tosalaka de kamunini ndenge tosi toyibili ete nkolo yesu ayaki po ate asauve biso mpo nini biso totikali na boloko réaction tala kaka autour de vous-même tala kaka okomona ete luza na bino bato baboloko pamba te bozali libre te ya solo bozali indépendant mais vous n'êtes pas libre mawa lelo 31 ans sima na bojui indépendance na biso mais mpasi na biso isili nanu te mpasi na biso izali kaka kenda ndenge na lubaki Liberia lelo izali susu mbuka te pamba te basi bapanzaka nyonso tu okomona mokonzi kuna te lobe te bato mosusu bato bazali kokengela bango moko mokonzi bozali te mpona nini pamba te tozali kodependre na bato mosusu lelo oyo batata na bamama mokumba epesamani yo na ngai nde tosenga bolimbisi pamba te tolinga te likambo ezali esika wana na banzembo nyonso tu na sinaoki ya solo likambo na biso ezali kokende kaka bi esika wana tokosenga bolimbisi po ate solo baokela biso mawa sino tokomiboma lokola basusu lokola banyama pamba te tozali kotala te makambo mazali kolekaka nalobaki lobi ete malamu nde tobondela makasi po ate bookani bozala soko bookani bozali te nayibi te totia mabolongo na biso na mabele po ate tosenga na nzambe tata nkolo yesu mu santu
akisa mitima na bato oyo baza kotambulisa biso soko bookani bozali na bango te bakomemena biso kaka bele makambo na bango ale tosala boye biso mpe lokola tokumi na biso lokola basusu tozali na position te tobanda komiboma awa bako bavandi na bango tobanda komiboma ndenge ezalaki na Liberia oyo tozalaki na yango ndenge tomoni na bajeteki basali soro mai na miso soko na tali ndenge bakangaki papa ndenge basalaki papa c'est-à-dire nazalaki lokola moto ameli soko eloko nini mawa esali ngai makasi ezali théâtre kasi ndenge nga namoni naki ndenge banyokolaki biso tozwi indépendance le 30 juin 1960 kasi ti lelo bato bamoni biso kaka lokola biloko bizangi ntina mpona nini tosi tomesani conduite na biso il faut mutu mosusu adikte ngai sala boye alors nga nasali luba boye nga na lubi boma mutu ki nga nake koboma ye pamba te nasali na mutindo oyo yanga moko te mutu wana soko alobi ale lelo nga nalingi yo lisuta sala boye abie asali yango ndenge elingi ye bokonzi na biso wapi indépendance na biso wapi tozali kaka ti lelo na minyorolo ya satana tosenga bolimbisi tomibongisa maoyo bateyaki biso lobi na maoyo bateyi biso lelo izikia ndenge bookelaki ya solo pamba te abebisaki azwaki mpasi wana azwaki mpona ntina na itumbu oyo nzambe apesaka ye pamba te abebisaki biso nyonso tozali awa tozali kaka bato mabe tosenga bolimbisi tokokaki tata paster ateyaka biso malamu mpenza tosenga bolimbisi tozala bazoba tozala bato na mayele tokangama liboke mpate tobongisa soko tosengi bolimbisi nsima na bolimbisi solo makambo na biso mabongi mutu mwindu banda ntango wana bakomona nde solo azali mutu mais sino lelo malgré l'intelligence malgré basavant na biso kasi nous continuons à dépendre des autres malheureux de le dire et ezali soni mais tosala nini tosenga bili bolimbisi soko tosengi bolimbisi nsima na kosenga bolimbisi na biso rien à faire ngai nabandaka kobongisa pate tobongisa bajeune na biso baoyo babumbani basava na biso batundi esika wana bana 63 nazalaki kobongisa soko natali bien nabongisi po ate bopesa ndakisa na ntango ezali koya lelo oyo le 13 octobre 1991 bamama batata le 22 na sanza eleki nalobaki ete tokomi na Carrefour wana attention okooka kubengama ya ndenge na ndenge banani bazala kubengaka biso tala kaka esika yo ozali yaka pai na ngai awa vraiment ça va kuna kokenda te bien yo soko odisherne te okamati nzela olandi oke kokutana likambo mosusu yango wana lelo na Carrefour biso tozali attention nalobi yango na le 22 le 23 tala makambo azalaki ya solo nzambe tata nkolo yesu mosantu abatela biso pamba te ezali kosala nga mawa tomona kaka ete tozali kotambola kabele boye
mwana papa Simoki Mbangu zala na isika na mutamuntu wana zikia mutu wana ngaki bulimbisi nzambe abakisela kai mibu bisi yonse tuzana bokono mutu amala mwazale wana kati na mukili mobisute botungili ngandako ndenge bolingo na binu isali papa Fwambanza soko yelobi toke ko bongisa ndako ango abien nakandi sina kati na poso oyo ndako nakanda ko kota kuna poate na sepele sabinu pamba tenda kwana izali ndako nangaite papa Simoki Mbangu wazaleka kulala na libanda isika wana tangu wazalaki mwana muke nalobaki ndenge tangu bapeselaka nga lopango wana na 48 batata bazali awa baoyo bakendaki kusala mosala kuna bango bamonaka esika wana nde ezalaki mabe ezalaka dipotoire moko munene mai mazalaki kubima na mabele kitoko soko bake kata banzete kuna na selembau zala kubenga matangu wana sinalko bakumi wana bakitisi banzete basukuli mai bafungule basardi na miloko ndenge na ndenge bale babwaki babwatu bake kumela mai ale bakamati nzete na bango baye na kisasa tangu tomonaki yango ebi esalaki pasi mais pona nini ye gouverneur apesili biso lupango esika mabe boye soko nalingaki nde ete kama kanda kodola kusumba esika mosusu kasi natalaki nde esika tata na ngai alalaki nalobi natikali wana lelo oyo botungili ngai kabakata ndako kukanisa tende bato nyonso baza na esengo na ndako wana bato balingi komona ndako wana te lokola bosi bopesi yango na papa ya solo tokenda kokota avant nde papa Mfwambanza ajunga na nkamba tosi tokoti na ndako wana malgré posa ezalaki malamu nde tozela papa kulutu kasi toningi nde atikala mwa mikolo kuna biso tokenda kufungula yango ezali kaka ye tolungwa na kati na bandako ya kufutila muntu muindo akumi na pasi kuleka na kati na Afriki kaka te nalobaki soko tokai kuna na pai musika kuna okutana kuna na Haiti ba haïtien lelo moyete batata na ba mama to mi bongisa tozala prêt dika momoko kusala ngai mawa to busani nde ngai nazali responsable bobe azali responsable et to kamata tata surveillant azali responsable na musala oyo pesa mani ye na nzambe nalobaki ete to minimiser musala na mutu te tozala solo bana oyo to créer unité moko ya ndenge mususu pamba te ntango wana soko tuti libondeli nzambe abukili biso kaka sous le champ nzambe azalaka musika na mutu te nzambe azali na biso esika nyonso tozali pamba te
ya yibi malamu de asala ka bisu na lenge na ye yeso ye ko confirmer alo ne bisu ete batumi bale misato soko ba yangani esika moko na nkomu na ngai nazali tozali awa de milliers tozali awa des milliers de bateaux. Donc, ce que tout le monde dit, si on se donne le petit moko sur le champ, réponse est kasi di kamonini zangi bisu bolingo, di kamonini zangi bisu kutosa mibeko, di kamonini zangi bisu misala. Et sika wana to janguya ya sika. Mukoloma yenga tangu tukobonde lawa soko nzame lingi eh bien baba mfumbanza lubi ale to kwa nonse mukolo anga mukolo to kusenga bulimbisi préparation ya kitoko ezala na biso batu mususu tika na biso kaka boye na pasi na biso to sito mesanite Standing wana mais wana ezali mawa wana ezali péché de désespoir les nene pasi na biso si bandaki bandakala bankoko na biso bamoni pasi bongo biso nde tokobongola mokili oyo wana maluba ya kitoko batata na bamama tomichia na kati na balabala ya tata nzambe na nkoli yezu na elimu santu poate tangu wana bakobenga ale yakawa yompe tala kaka kuna kutala pai mususte soko abengi yo kende kuna babengeli yo kasi tala nani wana za kubenga kayo soko mutu angenda kubongisa yo njile ya mususu kulanda yete papa robake olingola nangai mwana nangai izane ngopasite kasi oyo na kulubana yo yangwana kako ndi kusala ndenge mususte soko lobiete ale iye papa nangai asala ki kalasite ngai mutara yakola ko mikanda osali ndenge lingiyo mwana nangai okubenga ngai na kundima kasi soko la ngai okushwanga ite liluwe papa simo kimbango mais soko lingi ngai eh bien landa kaka ndenge soko na omoni nga na telami yope telama soko sika wana na pumbwi yope kupumbwa mais kuwoka mingongo mizalo kubenga yo pembeni te yangwana nde na komisini minu tina mukoroma lelo soko na sala kandenge mususu wane to sito kitaka na biso banda kala d'ailleurs nde nemi asi a profiter nazaraka kulubana bino na mibu melekaki toute l'Afrique na mokolo mwa lelo tozali indépendante toute l'Afrique tozalaka kokanisa nde Afrique du Sud bango bazalaki na indépendance te or que bango bashwaki indépendance na bango mbula moko na Israël na 1948 kasi pona nini batu mwindu na mokolo malelo moyete pamba tetangwa na bashwaki indépendance bamondele bazalaki ebeli eh bien bato mwindo kubumda ka kubomana ka arbitrage toujours mundele banda tangwane ale ba mundele bakumi solo bango bazali indépendant kasi bato mwindo bazana indépendance te tolela ki Namibie a joué indépendance en 1990 a joué indépendance na ye Tandis Sakaka
bango ba jouer indépendance le 21 mars ngai na butami le 22. Nelson Mandela abimi na le 11 février. Papa Kulutu abutami na le 12 février. Bikamo ezali wana ezali mwa secret mena kulubila binu yango lelo te tujela kaka mikolo mizala kuya. Soko tozala kama yela nde tozali na puissance moko kusekana te. Kasi Moïse na bisute. Pana nini to kama tibi jalili ya ndenge na ndenge. Lelo yo mbuta Nelson Mandela na mbuta muntu botelezi ba koko ko kana nde ya solo batamla ilongo na bamundele wana bazali kuna ba diriger mukilimo bango kasi aussi longtemps eloko wana balunguli yango te moyete nazalaka kolumana bino et après la Namibie a joué l'indépendance. L'Afrique du Sud a été indépendante. Et après, toute l'Afrique est indépendante. Et après, et là, on est Tokusala n'a pas le côté aussi longtemps. Et là, on est l'unité. Quand c'est pas te battre un peu, et là, on est l'unité. Moyenté. Et fort, moi, quand Tokusala est alité. To yibi malamu kufinga. Kusala kama pampamba wale ndetu yibi ngo penza malamu mais poate tulu kanzila yezo apesi bisunda kisa bolu kadiboso yangwana nde pinga kayo yangwana batu nakufa lelo lobi musika ondire na kana nda kwa batu oro na kufinga mwana mukete na kufinga mukolote na kana kujwa biloko ya baninga te kasi toujours kufinga ma ba préparation ya ndenge na ndenge to sala mutu wana boye to sala mutu wana boye kasi ngo sala kale kama mutu te mpani ne bayini ngai moko na moko akanisa ndenge bayini ngai ndenge wana pe bayini yo soko tambala kana solo mais soko tambala kana yo hypocritement eh bien ba toi basi bayibi o ezali kembangisi de carton bada tangwana bako sika yo zali basi bayibi oyo azali kaka mutu pamba me ba kimbangisi solo bakolinga yete nazali na espoir ke ba kimbangisi nyonso tutalewa tozali mutima moko kutambula na biso lolenge moko kulala na biso sika moko bejale ndenge moko bolingo mibeko misala abie banda tangwana nde esengo kuzala na tata na biso donc to pesa tata na biso esengo na bolingo esengo na kutosa mibeko esengo na kusala misala to sito mondi siango solo bolingi tata simoke bangu na moni parmi les jeunes na moni parmi ba maman na moni parmi ba papa amour nini izana bino pa ya papa simoke bangu tozali ko kende kulubana ko sala uzara kama kami bale tozana eliki ete nzambe tata nkolo yezu na elimu santo ko batela mukilima biso akote ya ba konjina biso mayele mazalite soko tozala kina mayele ndetoke ko pesa mwa conseil kasi ay babi fofola bantu ndenge mama jobi yembaki gana zananga ki fofola kada ko pesa bantu minene mate ya ndenge nini tozale ko kende qui vivra verra tikate tata nzambe nkolo yesu ni musantu ala tabiso achia mokili mwa biso kimia kobomana kufingana kutolama kujwa biloko maninga kudetruire biloko baninga wane zane yango tina te tozale ko mi jungisa di sususima to komi lokola soko biloko nini or que les Zaïre et les paradis terrestres tikate tata nzambe nkolo yesu musantu azala na